Bonjour, bonsoir, c'est l'horaire à laquelle vous allez me suivre. C'est votre humble servante Vinicia, femme noire, femme africaine, pièce contre pièce, toujours Namasolo, Yamapangu, Nakati, Ya la personnalité. Cette fois-ci, nous avons vraiment Nakati, Ya Biboa, Biboa Singa Inga. Donc, si Kawapi, beaucoup mona, Tolak Sabino, ba ferme, Tolak Sabino, ba concession, et puis Tolak Sabino, ba parcelle où ils ont déjà habité. Donc, ezali ba esika moko ya sika, ezabe esika moko ya sika. En tout cas, nasira bozala desite. Donc, nasing na bino bokota, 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 bo s'abonner, bo s'abonner. La personnalité TV yango oyo eye vraiment. Donc, yom tolingi ozwa o 10 parcelles, yom tolingi ozwa 20 parcelles. Donc, si keza kamoko na 4 la personnalité TV. En tout cas, na ba prix ya bien, na ba prix ya sapato. Donc, okozwa penza lo Pango, il y a 20 sur 20, 25 sur 25. Donc, le pango n'a ndenge oyo yo okolinge la sans pourtant moutoune a ebiso obiso to kataka 20 sur 20. Non, donc ndenge yo kolinge la ndenge bako kate la yo le pango na prix ya kitoko. Donc, bokota, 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 bo sabone bino non bo sabone te na kate la personnalité TV bo sabone. Donc, tozo benga bino bo sabone ya tromba la moko na pesi ba marci bambo tebele. Na ambisi bazabakana ya mo général John Kimbambu badiva wa sudia givwa mama boko bank na kata London City Arlette Matoko sans oublier mar boss mama Doris le mafumu na gazo ya la personnalité TV en tout cas wana nyoso bozomona eza paysage car ndenge tolobi eza vraiment na ba ferme en tout cas paysage nango yango wana maiza chape na ba place oyo batu bazali déjà Fanda. Donc ma précision est non so toko zengo tango toko kota na kati longo na président Moïse do yenda ko beta masolo bo remarquer que akoloba ebele kolekangai. Donc le loi en tout cas na singibino bokota bokota bokote ebele bo s'abonner donc ya bino la personnalité TV eza déjà na nzela ezokota déjà donc bozala toujours branché scotché collé na la personnalité TV pour nous faire la découverte ya biloko na katia bibwa tokoti kaka ndenge ne bisaki bino en tout cas bokozwa ba concession na siri siko na telemi eza vraiment concession ya munene eza concession te ma ba concession balobi awa yom tolingi ozwa 1 hectare yom tolingi ozwa 2 hectare yom tolingi ozwa o 3 o 4 donc ezo de pondre carnayo onga isan en tout cas awa limite ezate so bionga na ozwa mboka mobimba makasi nayo na sir ba place o bozomona eza na ba hectare eza dia na ba place ba toupe ba zo fanda me koto tozali eza vraiment ba place ya ba projet yo mutu olingi o sala bilango olingi olona okozwa hectare na moko ozwa hectare na mibale lelo oloni me lobi kuna yo po bandi ko kata na ndenge na otaka hectare moko eza na 20 parcelles na kati donc le ko hectare moko eza na 20 okosomba ya yo osombi penza o bandi pe ko kata penzo bandi pe ko kata balamoko balamoko et tozo pousana pour na kupesa maloba penza na papa na biso to beta masolo na kati ya bibwa singainga donc et toza vraiment na kati mbote papa na ouais mbote mama Vanessa toza awa na kati ya bibwa singainga o isika wapi bazo teka ba hectare beta no masolo ya ba hectare kotoyo eza ndengeni kotoyo biso hectare oyo ezali awa eza ça dépend mosusu eza ba concession ba tango ba oteka ba parcelle parcelle moko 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 ndenge sengeli tango to komata likolo kuno komona ndenge bato ba somso ba borna ngo deja na bato kadastre kotoyo hectare moko bazo tango $15,000 a discuter un hectare solo ngo zo 5 hectares 10 hectares 20 hectares 5 hectares yo kaka me masolo kaka ezali kamwali solo oyo katendo lobika 15 suki ka pena 15 te masolo ezali ya kitoko to sololi ozu yango
obandi ko sala bilangano sali ferme na yo bangulu basoso banini tout comme ça. Alors lobby pe hectare yango ezo baloka ka keno concession mutu tela zo morceler comme ba parcelle bat. Obandi pe ko teka na moko moko parcelle moko opesi pe prix na yo selon ndengo somela ka yo moko pe soso. Merci. Papa Moïse, papa président, tozo tambola pona tozo beta penza e masolo makambo etali ba hectare. Sikoyo soki muta sombi hectare ko to ya sombi hectare ko kiko sala neti ndenge nini aza musika a sombi hectare na ye akoki osala ndenge nini est-ce que ezala bato bakoki ko surveiller po toyoka ba misusu a somba ki hectare na ye mendenga sombango ba ibiango to pe ba botoli yango beta no masolo ekoki ko sala mandenge nini muta aza musika a sombi hectare na ye. Bon hectare pe ba parcelle o ekoza ming ba problème o ezali ming ming ya ba coutumier. Mais ba ferme oyo tikala lelo kotoyo ezali ba ferme abato asombaka 5 hectares na ye pa zo 4 hectares na ye zo teka 2 3 4 5 hectares ezali abato eza certifié eza deja na ba certificat d'enregistrement osombi otie mutu na yo azo kokengela osalele mwanda kuswati mwanga ravandi ozo bokola ba bibwele na yo donc ezate ke osombi hectares ba botolo yango ba koko botola jamais ozo mona ba papa bazali awana biso ensemble. Awa deja ndenge ezabu awa nyonso eza ye azali awa mutu ako sazarde ta ye awa azoteka o azo kata mapango po papa azali awa ye bikolo nango propre oyo asombaka ndenge mona biso pe oto lezolakiso nyonso oyo ezali ya bato oyo bazali osombi apres obandi deja misala na yo donc kobokola bibwele na yo banini bilanga ndenge okosala voilà eza bongo koto mpona obokola bibwele eske mai ezali ba mai ezali yango oyo mai eza pembeni na yo ozomona mai ezali mai ezali nyonso ezali toza wana mai toza na sobe toza na zamba donc nyonso ezali soko lingi na ozwa pembeni ya mai na zozwa kote likolo kaka pona koteka ngo lobi yo kaka sobi na ozwa kana ba mai po lobi na osala pe ba projet na ngai yo kaka eza ba ferme pena ba ferme. Et bongo président, sikoyo pona batu oyo neti alingi asomba po asala bilanga. Alingi asomba po asala bilanga, est-ce que eza na facilité asali pe bilanga na ye na ndenge esengeli po tomoni ba bilanga ezali. Bosa neti ni po bilanga esengaka pe mwa ba mayi, est-ce que ba place yango eza vraiment bien po na osala bilanga? Eza très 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 bien ozomona mama Vanessa. Tala kaka ndo mona ba mikalo ba sali sali ba ndunda ba bilanga papa bimisaka ndunda wadongo batu ba ye penza mituke zo kote zo somba ba somba ba pondu ba fufu masango ba nini ozomona deja ke na periode to kote langa muke ba bandi ko deboiser deja omona nde bazo deboiser awa tina ngambo na likolo na bazo deboiser ozomona po basala bilanga bateka fufu bateka pondu ba bandaka na pondu ba kuti na fufu ba ba aubergine ba nini tu ba ndembi biloko nyonso ebimaka awa. Voilà. En tout cas, merci Bandeko Balanti à la personnalité TV Balobi Ezali Kamboyali Solo ya mosombi na moteki. Donc nyonso bozomo na bilili wana ezali ba concession. Eza ba concession. Yo mutolingara o nazo soki 100 hectares. Nazo soki combien en tout cas ezo de pondre kaka na yo ezo de pondre na possibilité non ah Balobi hectares moko combien? Hectare moko nazo répéter les sous ezali na $15,000 à discuter. 15,000 oyo okoko somba même pas le pango ta mususu na cité kuna. Mais awa hectare ezana 20 parcelles. Soko sombi lobi oti aveni mi balemi sato na katikati obimisi mapango kozwa mbongo swa ko leka. Donc ekozala ta mususu na le pango moko récupérer mbongo na yo o sombi le hectare. Voilà ndenge zalaki na ba matete banjili oto zali bakingasani bakimbanseke e bandaka kaka boende to bani tala bandako abatu ndenge tondi awo. Bato bavandi vandi na bandako a mapango bazokata. 20 parcelles na kati za hectare moko to be hectare mi balemi. Na 20 parcelles za 1 hectare équivaut 20 parcelles. Okay. Hectare moko ezaka 20 parcelles. Soko sombi neti 2 hectares ozana 40 parcelles na yo. Lobi nango tango bando oteka mbongo na mbongo kaka.
Bomoni si tepe lo lengendenge ezo fongwama donc awa ezali ba hectare mais ba si tepe ezo fongwama balobi awa soki ozali na 30 000 okozwa ba hectare mi balé 40 parcelles ndeko yo mtozo landa tala 40 parcelles mais balobi masolo ezali donc na 30 000 ozali na ba hectare mi balé eza likambo ya lisolo okokozongo pe na moins de 30 000 donc esoko zwango et après au lobby que nde na zabwe na komi na besoin ngape na morsole ya ngai lopango moko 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 papa tala nano donc tozo benga bino bande ko balanza la personnalité TV ba très chere s'abonner en tout cas tozo benga bino tozo zela bino maboko ya kofungwa mama boko ya kofungwa ma na kati ya la personnalité TV ya boye bazui wapi ba teki nini pe basombi nini en tout cas biso na kati ya la personnalité ti na ti tozo ko ba toujours ko sala mosala yango to bengi bino bino bato zozo immense ya ba hectare en tout cas ko doutete benga mama Doris Lema ayom toza vraiment dans le besoin benga mama Doris Lema au sala ke osolola na ba commissionneur en tout cas tozo benga bino maboko ko fongwa ma nde tozo zela bino. Ça continue sur la personnalité TV avec votre humble servante Vénitia Femme Noire pièce contre pièce. Ndenge tolobaki na annonce na biso tozo lakisa bino ba hectare esiko eza ba zamba ma tolobaki tokolakisa bino pe ba place oyo eza déjà habité o bazo teka ba 15 sur 20 ba 20 mètres sur 20 en tout cas toza déjà awa na kata terrain o bomoni awa ezali ba terrain oyo bazo morcelé eza déjà cadastré eza déjà na mikanda na ngonyoso bomona ke banda ko ezali ba basombi vraiment ba tie batu batali la rabango en tout cas batu belé basombi église ya la borne za kotoyo donc en tout cas batu basombi batu vraiment basombi église ya ba pasteur belé donc eza déjà koto pasteur walo église na epe eza ba kotoyo donc mbala moko to kotisi papa na biso yende ayebi masolo très bien koleka ngai po yaza mon konzi kotoyo donc obetela biso masolo papa tozo continue toujours na kati ya bibwa singainga awa olobi bisika oyo eza déjà cadastré ba place o bato bazo fanda déjà betano masolo kotoyo eza ndenge bon awa ba concession oyo ezali vema résidentiel bato baza déjà na kati bozo mona ba ndako tito matakuna bo mona pe ba mapangu ndenge zo kata makata ma awa donc tozo kata mapangu vraiment moko soko lingi 15 sur 20 ba pesio 20 sur 20 ba pesio 30 sur 30 ba pesio donc ezandeng wana selon projet na yo ndengo ko tongela ndako na yo ndengo ko sala la makambo na yo ndengo zali ko luba kenonga na ko sala boya l'avenir donc tozo kata ndewa mena parcelle moko to tie kaka donc 3000 kaka discuter donc 3000 na parcelle moko ya combien ya combien de mètres parcelle moko ezali na 15 sur 20 mususu pe 20 sur 20 tokosolo la nde masolo ezaki toko ndenge yo koloba mena moko ezali 3000 à débattre Et papa Moïse ebongo koto président Moïse ebongo koto yo soki mutapesi neti 2000 na terrain moko est-ce que ezango passable to ndenge ni na mekempe koko solo la nanu mwa mukata bolwa ke ezali solo mosombi na moteki to lo banon mwa mutiwa bwana ndenge to lo bembongo baboya kangote mbongo baboya ko ba problem bazo peso promesse mais mbongo eza sur place boye Babo ya ngote ezali li solo kando lobe musombi na moteki soki yango misi papa na minito na zana oyo toko boya te mama toko zwa mbongo to che singa penda dekametre yango tata to kachi ale yo po bandi ozomona deja wa batu bazo vanda deja bavandi batu bache ba locataire bazana kati bazali na partout banda ko ozomona oyo papa Moïse ko nzela po okota ti awa est-ce que zali bon nzela kokota ti awa soko ozomona kaka bibwa bibwa kaka isika ya wenze wana bibwa ya ba mabaya okozwa moto obie ozimutuka ozana jipi na yo ozana moto na yo okokota ndenge tokendaka partout ona lunga na ke makala na ke yolo biso tofuta ba transport tofuta ndenge tofutaka oyo azana mutuka na yo okokota na mutuka na yo ti isika tozali awo
Est-ce que les ali place au télémia les ali cadastré? Mais si qu'on nyonso to zali awati kuna likolo eza cadastré. Ndengo zo mona banda ko nyonso ezali ba concession ezali déjà cadastré. Ba parcelle nyonso eza cadastré, eza ba numéro et ba contrat ya cadastre. Musu ezala ba certificat ndongo moni boyawa. Papa Moïse, président Moïse, bongo siko koto swi mutazwi lopango, est-ce que vous avez un problème? Tendez à la kazwa ki lopango, ote ozwa ki lopango e pa ki ngandi, ngate mutu na zongi sa kibwe, ngate mna sala kibwe, est-ce que koto eza non dengeni, pou batwa poto baleli tro na makambuana, batwa nyo koli bango penza ana kincha sa mta sumba lopango nene, ebi papa moko asala voir même AVC, sumbi lopango na tongibwe, mutu abimi ote, osumbe na maboko mutu ki ngandi. Yebi sana nou mesaji nini, okokiko yebi sana. Maman Vanessa, na yebisa yo tango nyonso ke tango zo travailler na agence eza reconnu na Congo pe reconnu na monde ezali agence MK o ya président Moïse qui laisse ça donc to sala ka ba aventure te to ke na kosomisa mutu te esika o ezali ba aventure boy na boyte esika o yo kozwa ozwi libela na libela ekomi ya yo to zo somba pa ya mutu yo asomba ba concession na ye ye ayi ko tika na agence eza reconnu na monde. Alors, bisonde to yebini to sala to bandi osanga. Ezana ba espère mobimba bazawana na kati agence to zali na ba avocat banani tout consort. Donc ezali sérieux. Jamais okozwa lupango o tomber na o agence MK to zwa ki lupango pe si problème te. Biso to teka ka to teka to teki libela ekei. Oyo bateka ka bato ba seba nzete bazali a teki lobi a kimi. Yango te. Biso to teka to teki ekei mbala moko libela. Kolota ndoto teke na oteka lupango na ngai oyo kutika na agence so lobby na récupérer ngo eke libela po ba norme ezali to salaka voilà. OK Nasir wanezaki maloba ya président Moïse pona bandeko obole la troc non somba ki lupango na yo lupango ezongi sibwe esali bwe babi na kati la personnalité TV talara babi la personnalité TV donc nulle part ailleurs Nasir soko tie ma colonel kat la personnalité TV ozala jamais déci ozala décité parce que toza vraiment na ba commissionneur oyo bazali reconnu partout donc bana mikanda bazana ba avocat donc yom toza besoin lopango to bengio tozo c'est la bino maboko kufungwa makara ndenge to ebisa rabino tina ti tozo tambola pona kola ki sabino toujours bozala jamais déci toza toujours na kati ya mapangu oyo vraiment bazo teka ou bazo kata Nasir bozo mona bomoni bandaku oyo awa ezali déjà ba place oyo eza habité bisika o batu déjà bazo fanda ndenge to baki koto yo ndenge président lo baki eza vraiment na ba problème te Nasir bozo mona ba borne oyo ezali ya batu ya cadastre donc awa bazo kata bakati bazu borne nayo batieli yo bazu pe numéro nayo ba bambi donc soko zwesika ozala décité eza bisika moko eza ba problème te sur bozo mona banda kuna misika eza cité vraiment ya sika et sika oyo bazo kata malembe eza cité ya sika eza banda ku ya ba moko donc biso tozo benga kabino to sala musala po na bino to sala musala po na bino bande kuna biso ya la personnalité ba boné na biso na ba obosa bona na ba obosa bona te donc musala na biso yango wana tozo tambola tozo la kisabino ma place oyo eza déjà habité ba terrain oyo ba tout déjà ba jo fanda ba tout bazali déjà donc ba zo fanda na ba condition mon pe ya malamu balabala pe yango papa président Moïse Betano Masolo koto to komi kote nini tozakara toujours na kati ya bibwa singainga tonde oui tozakara na bibwa singainga awa tozali na veni. Tango ye na principal yango na mitukezo le ka ba moto ba velo ba ni o esiko ba venir ya kati ndenge kat cadastre akateli kateli biso ponde to pesa bande komi biso to lingite ndeko alela lela o na kishasa za kana lopango te yo ndeko zo kufa na bilamba zo kufa kuna na ba sapatu ba nini luka ka mbongo wa mukeka ka tozo ba tinda $3,000 ba pesa yo 15 sur 20 ba pesa 20 sur 20 lobilobo bande yo somo 5 mètres sur 12 5 mètres sur 15 ngala lingi mwana kini nyonso azali banda mboka za wapi ayeba kaza pena lopango na ye na kini azana lopango na aveni yango yo tala aveni ndenge za kitoko ndenge ba kaboli ba veni ba kati normal donc ombongwa no lingo sombela ngwe lamba mongo boye ngo somba sapatu mongo ya cher tinda yango
bapesa yo penza na agence MK na personnalité de TV to zwilo esika na yo penza oyoki keno basombela nga pesika un jour pokoya oyo komona pe oseki osepeli donc to lingite moto alela lela wazaka na loko te boy na boye tinda basombelo par rapport ba 40 000 100 000 70 000 mais $3,000 ya pamba to pesi yo 15 sur 20 to pesi yo 20 sur 20 donc masolo kitoko onga pe 3000 ezana noté nazana autant yaka tozo benga mutu nyoso mwana moke mukolo azala na lopango na kacha kini po bozolo bakisha mboka na biso Congo eza mboka ya malamu eza mboka makasi RDC eza bo mais batu mususu bazolota bazolala pongi ozoye batendere mboka ezo kende tinda mwambongo na bazulu mabele merci mama Vanessa. Vraiment, tous ont continué comme ça. Moussala, on a tous acquis un zéla, tous ont tamboula. Nasir, besoin vraiment et na caméra, tous ont tamboula pour nous l'accepter. Toujours na kati ya bibo singa inga, denge ezali. Awa, ba place où ezali habité, na moni bomoni penda kum susu yangoyo. Ezali awa, tout cas koto, ezaba place où ezali déjà habité, ba born un peu mususu yangoyo. Ya batu ya cadastre, o bazo katela. Ba mapangu en tout cas ba borne yango yo ba tupe bazo tonga ba brique yango wana momoni ba tuazo tonga ba tupenza bazo tonga eza cité moko ya sika ba tu bazo tonga ba ndako ya bien ezali donc eza vraiment ba terrain moko ya minene na musika tom tsuto mona to mona ngomba moko boy eza ngomba mangengenge esika penza bandeko bakendara mingi ba losambo bandeko o basambela rao bakendara ba nini ba yebi donc ngomba oto yokaka ya mangengenge ya ngwana donc tozali totala ni ngambo na ngambo na musika pe kuna na sir bozo mona oyo ezali route principale ezali route principale eza route principale obomoni esika o na telemi donc ezali route principale esika bato nyonso bazali kolekana donc eza route moko principale moto voiture vélo ezokota kaka na nzela oyo donc yango nde route principale po okoma na ba place nyonso oyo tolakisi bino wana na sudo ba eglise pe ezotongama ba eglise ezotongama kotoyo bandeko penza ya la borne pe bazali eglise na bango pe ezali donc ba terrain yango yo ba terrain yango yo ba terrain nyonso bozomo na oyo ezali kokende ba place nyonso bolula rawana o toza na bezo sans fil o soki nini o lemba e bandara pe karabwe lemba avec comme lemba e bandara pe za pe ka bilanga karabwe bazamba batu pe o bazala kuna kala ba nyo kwa maka ba sakola pe ba be balongola ba matiti nga kudu papa biso betela nga lisolo abetela biso lisolo ke biso pe na lemba to bendara to vuza ba matiti to sakola ka po lelo to koma lopango bweto zongisa bwe donc awa mabele vraiment za plat eza kitoko awa pe eza kak donc to luka to yeba to swana papa Moïse zo ki place to komi eza pe kara toujours na bibwa singa inga donc to zo pousana po to solola naye o pe ezali ba borne vraiment de kabalobi ezali ba place o ezali na probleme te papa Moïse, président Moïse. Koto pe tozara toujours na kati ya bibwa singa inga to koto échanger komo msusu. Non, tozara na kati ya bibwa singa inga toza déjà donc na kati ba concession zomona déjà ba borne ndenge tozolo ba cadastre yaki a tete ba borne donc mutu nyonso oyo azana mwa ndambo mbongo na zoya azozwa lopango na ye yango moni yo bazolongola matiti baosala boye lobi loboko mona bandako etelemi awa balibane baye ba chinois ba yesu sokoto yo babandiko welela besika atekela ngai awa nazosala magasin ne chao tozana principal oyo uchi bibwa e matie keiti likolo ezokeki mbanseke ezokende bamboka mosusu ekema kota bakibomango ekobaluka boye keki bomango donc bamapango yango yo ndenge cheche baborne boye bozomona oyo nyonso ezali bamapango tokata tala ba veni ndenge to bimisi ba veni bozomona donc ba preuve yango do mwana nyonso ya kini wazana poto
Oh, mwana mboka nini, olingi ko s'investi na Congo, osomba lopango na yo, lobi lobi oza nango pe besoin ya makamo moko bo. Benga benga la personnalité TV, oza lopango na yo, na pli ya moke ya mbongo sapato, na mbongo kaka oyo penza ya ilamba. Voilà, toko pesa yo, lobi yango po teki yango na mbongo ya koleka. Voilà, oyo toko wako loba yango wana, na kati ya musala tozo sala awa. Bozomona tozo tambola vraiment tozo tambola karande na lubara tinati to tambola ratinati donc tozo tambola penza na sir bozomona na bilili bozomona elanga ezali munene basali bazamu kie donc yango biso tozo benga bino skoboya na kati ya elanga boya na kati ya elanga potoko ma ebele mutu na mutu azwa esika na ye donc bazelu pe yangoyo batu msu bazo bwaka deja bazelu balingi deja pe babanda kotonga balingi babanda kotonga donc ba route principale ezali ici ba kati kati pe ba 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 veni sika wapi okota pe na mutuka ba veni pe ya minene penza o mutuka eza en facilité ya kokoma neti ya watu monya veni eza penza munene donc sika borne wane bandi ti na borne wana kuna donc veni ezali munene aveni za munene batu pe bazali bazo sab deja ba fondation ba brique ezo betama ba fondation yango wana donc pona kolobake batu bazo somba batu bazo somba bazo tonga bazo bongisa batu basa nini ba ya kufandela bango na sir bozomona deja na bilili bozomona penza do biso ya kolobebele zate tozo benga bino toujours tozo benga bino na kati ya la personnalité TV donc boya ebele boya ebele boya ebele ba place ezali réservée pona mutu nyonso onga nazaka na mbongo mingi te onga kutu boye donc place ezali réservée pona mutu nyonso oza na besoin ya kozwa lopango na sir ba fondation yango wana bozomona ba fondation yango wana ba penza bazo tonga ba maçon pe bazali sur place. Oh maçon a outa musika supposant besoin ya maçon ya awa donc bon bete lope kara awa kara marambu nyonso pe seni esili makasi na yo kaka makasi na yo donc na sir bozomona omona na musika mutuka yango wana kuna ezo kota mutuka euti vraiment na bibwa na nzela ya munene kuna na makadam na likolo mutuka yango wana kuna ezoleka na route principale donc baza vraiment na route principale mutuka yango wana ezo tambola ezo kende yepa kei e bisika moko toyebi pe te soki oke kokota wapi me yepe ye wana akei penza oke tozo tambola zotambola poto la kisabino elanga eza munene basali bazamuki awa kutu deja ba otonga muta zwaki deja ba bongiseli deja bazotonga mason pe wana zali pembeni ba briki na epi do azotonga deja usa musala ba briki ezali nyonso ezali donc bozomona kabino mona bilili penza mason zali asalele musala aza kokwankadrele ye bazo tonga penza bazo clôturer en cérémonie bazo clôturer lopango po balakisa vraiment ke oyo nyonso eza ya ye mason ye wana azo sala musala na ye penza azo sala musala na ye aza na babrike na ye azo sela musala aza na nsima na ye azo sela musala président Moïse koto siko nsima est-ce que bozongo musika to bazozwango mwa pene pene eza na facilité. Mama Vanessa, awa nde nazo yebisa yo, tozali na interieur te, toza na bibwa, eza na commune ya Nsele. Eza na commune ya Nsele ndenge toza boye, saki ya sima eza prix moko na lemba, na matete, na njili, soki saki eza 15,000 c'est 15,000, soki eza 17,000 c'est 17,000. Yo osombi saka sima na yo, oche na mutuka na yo. Donc ndenge moko na njili soko za na mutu kwate osomba saka sima omemisi mutu na pusu mutu so memi na na mutu atikilo na pango na yo donc ezali toza na kacha capital toza na mboka te toza na interieur te toza na kacha capital entre bibwa ne bibwa ezana nsele place tozali singainga ezana nsele be singainga yango wana musika kuna batu balika kabiso abazo kende
ba prière balobi toke mangengenge toke mangengenge oyo ba église musuba ngona bazotonga ba église wana bala borne banini ba église ya ba pasteur donc ba malachi bazotonga ka kotoyo donc ezali yango wana. Papa Manson, mutu soraza libanda za musika azana besoin tom sousa sombi azana besoin batongila est-ce que uzana facilité ya ku rendre ye musala na ye na ndenge alingeleli otongele po az tom soza a to sala ngo. Oui, tous après pour nous ça les plans te proposer ye après ça ce qui a sepeli to sale les devis ndenge zo senga selo dimanche ya ndako. Ma brique est bête à ma casse sur place. Tu sommes ici, mon prince, tu m'as dit transport, et ici, sur place, basé le pays Ali, tu sales les moussala, n'andengue à Kolingela. Papa, tu as une question, mon côté, est-ce que tu as vraiment une équipe Mobimba pour nous? Oui, nazanga mon côté, nazali une équipe Mobimba, basali pour nous. Oui, j'allais juste annoncer qu'à elle pour nous cadrer, l'ipango ya moutou. Oh, mais surtout qu'on a ta kotonga, équipe Mobimba, bakoya, pour nous secourir, pour nous salle moussala, qui est rapide. Merci, merci papa pour la intervention vraiment papa Manson. Merci reto la kisibino pe Manson yewana. Donc ce que aujourd'hui awa Manson azali okozalano jamais desi. Merci, merci ya trop na bandeko balandi ya la personnalité TV. En tout cas to pesi ba merci ya trop na papa Moïse ya tambusa kibiso penza lelo poto mona ba hectare obozo mona na bilili na bino ya mokona lelo. Merci na ingénieur médecin Timazakiwana na sima ya caméra pour nous causer immense ya kitoko obozomo na pe merci ya trop na ba abonné nyoso ya la personnalité TV pourquoi pas na ambisi bazabakana ya mo général John Kimbambu badiva wa Sudia givwa mama boko bon ke na kata London City Arlette Matoko liswa nzambe sans oublier mère boss et mama Doris le mafumu na gaz mère boss ya la personnalité TV en tout cas. Bah merci il y a trop na bande ko nyoso ko bazo tsaba commentaire ko bazo komela biso bazo tinda ba audio en tout cas bah merci ba audio na bino ba commentaire na bino ba remarque na bino to yambaka yango en tout cas na maboko ya ko fungwa ma parce que tango bino bozolo ba yango ndezo sala keto bongisa mosala esika moi mabe ekota ki en tout cas ngana bino to koko ba komona na 40 na bisara bino tinati en tout cas tinati toko mona na pona nini te ba mbote belepe na famille timba sans oublier ma mère mama Jeanne Massac en tout cas na lela bino ya trop. Personnalité.